Topesi bino mbote bandeko balandi ba Radio Maria, esengo mpenza ya koyeba bino ebele kolanda linaka malongi ya mokolo mwa lelo. Tozongelaka mateya ma lomingo loleki, bongo topesi na sango maloba. Merci mingi mama Regine, merci na bino banso bandeko balandi. Boboto bwa mokonzi bozala na bino. Tokozongela bongo mateya maye matali matangi ya lomingo loleki, lomingo la 16 o mobu A. Litangi lya yambo lizwamaki na buku ya Bwania o eteni ya 12 molongo mwa 13 bakisa molongo mwa 19, 16 kino mwa 19. Litangi lya ibale lizwamaki na mokanda mwa Santu Polo o na bakristo ba mboka Roma o eteni ya 8 molongo mwa 26 kino mwa 27. Mpe sango elamu ezwamaki na Santo Mateo o eteni ya 13 molongo mwa 24 kino molongo mwa 43, kasi tokosuka bongo na molongo mwa 35. Tolanda na bokebi mpenza sango elamu eye. Yezu alobi na bato moulani moye: bokonzi bwa likolo boulani na moto alonaki mboto ilamu o elanga ya ye. Kasi tango bato balali pongi, monguna wa ye ayei, aloni mboto ya matiti mabe okati ya mbuma ya mampa, mpe akei. Awa mbuma ya mampa ikoli mpe ibandi kobimisa mito, matiti mabe mpe mamononi. Basali bakei epai ya nkolo wa elanga, balobi na ye: Mokonzi, olonaki mboto elamu o elanga ya yo te? Bongo matiti mabe mauti wapi? Ayanoli bango: Monguna moko asali bongo. Basali batuni ye: Olingi tokende kolongola matiti mabe? Alobi: Te, soko bolongoli matiti mabe, mbele bokolongola pe mbuma ya mampa. Botika manso makola esika yoko te tango bakobuka mbuma. O tango ena, nakoloba na basali: Bosangisa liboso matiti mabe, bokanga mango maboke maboke mpo ya kotumba mango, mpe bokende kotika mbuma elamu o ebombelo ya ngai. Yezu alobi na bango moulani mosusu: Bokonzi bwa likolo boulani na mboto ya dongodongo moto moko akamati mpe aloni o elanga ya ye. Mboto eye eleki mboto inso na boke, kasi soko ekoli eleki ndunda inso na bolai. Ekotanda bitapi lokola nzete mpenza, bongo ndeke ya likolo ikoya kofanda o bitapi bya yango. Alobi na bango moulani mosusu: Bokonzi bwa likolo boulani na kisi ya mampa mwasi akamati mpe asangisi na sani isato ya fufu ya mampa. Kisi ebutisi yango inso. Yezu alobi na bato mana manso na miulani. Alobi na bango se na miulani. Akokisi bongo maloba ma profeta na kofungola monoko mpo ya koloba na miulani, na koyebisa maye mabombami uto libandela lya mokili. Bandeko balandi, tolandi na bokebi mpenza sango elamu ya lomingo la 16 o mobu A. Ndenge toyoki, ezali bongo miulani misato. Ya liboso ekotungisa bayekoli, zambi bakotuna na milongo milandi, atako totangi yango te, bayekoli bakotuna Yezu Kristu ntina moulani ya yambo oyo etali bongo matiti mabe na pe mboto ilamu ya mampa. Akoyanola bango te ezali bongo likambo etali mabe na malamu kati ya molongo. Pe na eyano akopesa kotalisa polele te oyo ezali ya mabe, matiti mabe moto aloni yango ezali Nzambe te. Lokola pe na moi mwa lelo, mbele tokomitunaka pasi euti wapi? Maladi, bokono bobe boye, bobola, mikakatano ndenge na ndenge miuti wapi? Eyano epesameli biso. Yezu ayebisi bapostolo ba ye polele mpenza te matiti mabe maye makotungisa bato, maye mazali engebene na bolingi bwa Nzambe te, mauti na Nzambe te, mauti na monguna. Monguna moto akosala yango. Mbala mingi mpe tokomituna, kasi ebandi boni monguna atungisa bana ba bato boye, bana ba Nzambe? Monguna akotungisa bango mpo na nini? Eyano ezali te zambi biso bato mbala isusu tokofungola ezibeli na monguna to mpe Satana. Satana mabe akosala kati ya molongo, akosala yango zambi boko kati ya biso bafungoleli ye mitema. Yango akokota nzela ya bango mpo ya kosala mabe kati ya molongo. Kasi atako bongo, tomoni te elika ya mokonzi ezali epai ya biso. Zambi na moulani ya suka alobi te tosengeli kozala bongo lokola kisi, kisi oyo mama akotia na kati ya fufu ya mampa mpo te fufu ya mapa ekoka kobongwana ekoma mpenza monene. Kisi ya mapa, moto na moto asengeli kozala lokola kisi to mpe levain. Zambi okati ya molongo mabe na malamu, bato ya mabe na malamu basangani. Nzambe alobi te tokanga motema, tokanisa te te moto ya mabe akobongwana se lelo. To mpe soki yo mei mboko makambo makotungisa okomono te malonga mpenza mazali te na ezaleli ya yo boso bwa Nzambe, okomitungisa, okanga motema mpe komitungisa mingi te. Luka kobongisa moke moke, mbongwana ekoyaka moke moke mpo na yo mei mpe mpo ya moninga. Yango mokonzi atalisi biso na moulani wana ya yambo te toyeba kokanga motema. Kokanga motema elingi koloba tozala mpe na elikia, elikia te Nzambe akokokisa mwango mwa ye na bomoi bwa ngai, na bomoi ya moninga. Nzambe akosala te moninga azala ndenge Nzambe alingi, atako mbele moninga makambo mabe mpenza akotungisa yo. Kokanga motema lokola te kozala na elikia ata kobongwana, kasi ezali se likambo kozala na elikia mpe kokanga motema te, kosala oyo tosengeli kosala mpo te na mokili mwa biso mabe elonga malamu te, malamu elonga mabe, malamu ezala ebele koleka mabe na kati ya mokili moi. Tokokokisa yango ndenge nini soki moto na moto akomi lokola kisi ya mapa to mpe levain oyo akobongola mokili ndenge esengeli? Yango wana na moulani ya ibale mokonzi alobi te bokonzi bwa likolo ezali lokola moto ya loni mbuma ya dongodongo ya moke mpenza, kasi ekobota mpe ekokoma nzete ya monene. Moto na moto asala mpe se bongo, kolona malamu, kolona dongodongo oyo elobami na moulani ya mibale elingi koloba moto na moto alona se malamu, asala se bolamu na bomoi ya baninga na kati ya mosala esika ozwami, mpo te tolonga mabe, mpo te tolonga pasi. Tosengeli koyeba te tokanga maboko mpo ya kozela te Nzambe aya kobikisa biso to mpe asala soki nini te, kasi moto na moto esika ozwami okokisa moulani ya ibale. Mokonzi alobi te bokonzi bwa likolo ezali lokola mboto to mpe mbuma ya dongodongo baloni, likambo ya moke mpenza, eloko ya moke, kasi ekobota mbuma ya monene. Lokola te luka kosala bolamu esika ozali. Boko bakomitungisa, mokili yango ebebi, mokili yango ekomi boye, vie chère to mpe crise to mpe bobola, pasi ndenge na ndenge, kasi eloko nini ya malamu esika ozali okosala mpo te mokili ebonga? Yango wana mokonzi alobi lona mbuma ya dongodongo, lokola te atako mbele ozali kati ya baye bakokamba ekolo te, esika ozali sala malamu oyo okoki kosala, sala yango. Moto na moto aluka kosala malamu, aluka kosala oyo asengeli kosala mpo te mboka ebonga, mpo te mokili mobonga. Mpe soki tosali bongo, tokomono te maye Yezu alobi na moulani ya mibale ekokokisama. Kosala malamu lokola ata likambo moke mpenza, bolamu kaka ya moke okosala, koluka kobongisa esika ozali, koluka kosala bolamu na moto akeleli, oloni lokola dongodongo, bolamu osali ekobota mbuma ebele mpe na moi na moi ekobongisa mboka mpe ekobongisa mokili mwa biso. Merci.